Ah oui, merci vraiment. Na ba poste téléviseur na bino ba o bazolandanga vraiment lelo susu na plateau de serviteur. Lelo vraiment na yesusu koyamba susu musali na nzambe ya munene oyo na kati ya RDC pe na itando na biso muki ya JVD TV. Balendi na JVD TV kande na loba na bino oza plateau de serviteur. Toujours mission nangeza toujours ka vérité. La vérité na vérité kaka. To bomba eloroté to kondo découvrir ba faux pasteur, ba faux évangéliste, ba faux berger, ba faux prophète. Quand la mission na bino oyo. Oyo landa na bino votre humble serviteur Titan Chimanga. Sans oublier vraiment l'équipe technique na ngai, hein. Oh mabimisa nga kaka nde na zalaka. HD Lengi. Ba bien nzambe ya lisu. Nzambe ya lisu. Sans oublier vraiment mon boss, natanga komboné lettre J, la patrona, maman nangana linga mingi, ma Vero, na Katia France, place aux vraiment, bambote nao, papa nangai apôtre Jésus Chiboui, l'homme de feu, au moins nao, monsieur linga mingi sou yango, to balso susu lisu ya nzambe vraiment balso linga susu HD Lengi, balso linga susu, to yamba susu invité nanga spécial na Katia plateau na biso. Il y a des serviteurs toujours vérité na vérité. Vraiment. Bonjour. Bonjour. Le vraiment tous en est vraiment na plateau de serviteurs toujours vérité na vérité na JVD TV. Et c'est on est vraiment le lot au recevoir biso vraiment de le lot vraiment na l'église na bino ko yamba vraiment le. Bon, c'est on liboso eza tous on ici dans le coup mais pas yawe. Parce que ezalaki na makanisi na bisote na omniscience nzamba ebaki kelelo bokoleka à travers ngai pona panza sango malamu à travers le monde. Donc esengo eza mingi makasi pona pepe de Dieu ou ebungi pepe de Dieu ozoeba eloko ko sala te à travers ngai ba ko découvrir ba secret belé polobi bazala malamu nzamba za bomoy. Merci vraiment boki vraiment musana bino ndenga uchikoloba tokende mwana mbangu ko tuna ekumbune nani azanani na kati église à travers l'église nini musala ni asalaka mambebele to tuna ba question c'est vous belé to yeba kombono nani uzanani na kati église osala rapé nini na église. Bon kombono ngai berger Jérémie naza serviteur na kati ya génération Joël naza pasteur assistant na église Mirena. Donc c'est un peu ça si vous pouvez me découvrir par rapport à mon profil. Bilimo boyoki azavement pasteur Jérémie oyo azana mo ba titre ebele na kati ya ba na église na biso bilimo boyoki kolanda e to kende na mbangu pe na rapidité na mo ba question na biso susu pour biso to linga toujours ko découvrir na ba nzinga ba bandeko na biso mususu baza pembeni. Question na ngali boso eza tonto yeba kombo ya yama euta wapi après olonge yama okomi lelo ozui appel ya nzambe ezani. Bon kolongo ya kombo ya yama wana en tout cas na sepel non premièrement la question wana parce que eza question moko boye et salinga esu esengo mwa mingi ngai nazalaki muto na lingaki masano mingi et bandaki kokomela ngai chaque pourquoi kokende kotala ndenge baninga bazosala masano ndenge baninga bazosala ba physique bazosala ba sport mais ngai na bandaki kokota ba biloko wana te siko eloko na bandaki kosepela mingi ezalaki ete à chaque fois kenake kotala ndenge baninga bazosala sport tonga na kosonga na ndaku ngape na bandi komeka ngamoko na ndaku ezwaki nga likanisi mokolo moko na obité ster bosala bendenge nini. Bon, concernant Covid-19, eza eloko moko boye oyo ekoki kolekela mokili te. Soki totangi na Timothée, de Timothée,
3 de 1 à 5 nzambe déjà azotalisa babilembo azotalisa bamakambu oyo ekosalema na bamikolo ya suka oyo tozali lelo. Donc COVID-19 ezotalisa biso ete moko ya bilembo ya makambu ODG komama eza lokola sonnette o nzambe abeti pona basantu balamuka pona ba o nanu bayebi ete ba comprendre ke kala mingi te bozongi na ye osewa bamabele pona kokutana na pona kokutana na église ekomi pembeni yango wana message nazo ko se lancer to milengele parce que koya ya nzambe eza kala mingi te Corona-19 oyo COVID-19 oyo ezotalisa biso déjà ke tozala na bokebi po kala mingi te mwana na nzambe alingi koya kokutana na iglesia. Olobi bien vraiment eza ko milengela mwana na nzambe alingi koya siko mwana na nzambe akoya na lolenge ndenge nini na ba façon nini poto yoka kaka bateyaka ba pasteur boteyaka nzambe alingi koya bobongama bomilengela botika boye nzambe siko alingi koya na lolenge nini bato ba mibongama na façon nini bazala ndenge mutu a changer azalaki boye akoma ndenge moko boye na ndenge nini wa bon koya ya nzambe mutu moko te ana se na mokila ko olobake na yebi mokolo akoya. Soki to tangi na livre ya Matthieu 24 esika o ba yekoli bazo poser Yesu question okoya mokolo nini na sepeleki na maloba o Yesu alobaki abi eza na moto moko te ana se na moi ayebi mokolo na ayebi ngonga na koya lokola moyibi c'est-à-dire mokolo o ya koya ngana yo to yebi te mais eloko o biso to yebi esengeli na biso tomi bongisa parce que tangu ya koya akoya kokuta na position nini. C'est ça le problème o biso to ko koloba na minito parce que so na biso koya lobi ayete fwa na ko koisama mais eloko ngana ko senga yo kaka ozalaka na boyambi ke suka akoya esengeli na yo sikoyo otambola na nzela na ye otambola na mibeko na ye otosama ye o ya lingi potangu ya koya bible ezotelisa biso tout ils le verront mutu nyonso akomona ye ezala na ba o bakufa bakomona ye eloko liboso ekosalema ba oyo bakufaki na Yesu nde bango bakomata bato ya liboso après wana église bato nyonso o bandima Yesu lokola mokonzi pe mobikisi o balinga ko se déconnecter na ba système nyonso ya monde nde bango bakomata bakokutana mwana na nzambe na likolo ezali nde bongo. Merci vraiment boyoki nde pasteur na biso akende molo malembe le sous ça na moi mutuna oto tuna yo yote po tambola pena ba internet moi makambo ki opi ba pasteur ba ningano ba pasteur pe ba sala ba grand pasteur pe minene pe salama yote ko salama e salami susu ningono pona question o batuna ngai ya pasteur na biso mukuna ya mutaglisation asala ki yango pona makambo na ye bien asala ki yango pona sentiment ya chair ya nzoto bien pona ba bien kaka ya mukili. Bon ngai attaque mosali na nzambe bible ezobisa biso ne jugez point afin que vous soyez aussi jugés. Makambo ya nzambe eza makambo eza ba mystère tozo vivre na kati ya mokili comprendre que na kati ya mokili eza na makambo oyo batu bazo sala eza visible na oyo batu bazo sala eza encore caché na koki ko condamner mosali na nzambe te eza likambo esi ekwei pona biso basali na nzambe tant to moni likambo boye ekwei esengeli na biso to se soutenir spirituellement. Pour moi, ce que je pourrais dire, la Bible dit mon serviteur tombera, mais il s'élèvera et l'on a sepela ya ngwana. Mo yenge beni ata kwei. Yo okoyi ko sekaete, yo okoyi ko tourner question te parce que oyebi alliance nini o asala na nzambe te. Oyebi yo po ko kwei sama. Bon, ko kwei sama eza souhaité
Parce que ton monde a un grand homme dédié comme Billy Graham, après avoir s'abstenir pendant 4 ans. À son lana moutouté, à koutana banana été, mais a fini par koko isam. Toza batou, toza la âme, toza la corps, toi l'esprit. Donc koko isama est comme un sujet à mon kérité. Pour nous les pasteurs, ceux qui m'ont quoi et c'est un biso de tikali, to prier pour naïe, pour se relever. Au lieu de banda ko se manquer naïe. Parce que tant que to bandi ko se manquer naïe, tozo pe sa diable pouvoir, tozo pe sa bapayen pouvoir, ya ko zwa raison, ya ko boya ko yoka liloba ya nzambe. Donc nzamba lobi soko kwei, ye azali wana pona ko telemisa bato ba kwei, mais to komisa nde lisumu mode de vie na bisote. Parce que moto yo azali mo Christu asumu kakate, mais akometaka nde bere. Mais ce qui a commis ko sumuka chaque jour, c'est qu'azali sou mo Christu te. Parce que Bible zotel sabiso été. Bible zotel sabiso, si quelqu'un n'a pas l'esprit de Christ, ne lui appartient pas. C'est-à-dire nini, ce que zo sala makambu oyo Christ azo sepela na ngote yebaka ke ozarano ya nzambe te, ozarano ya Satan, eza lokola ata ozo sala na ba miracle, ata ozo prophétiser, oza lokola ventilateur ba tchaki na prise ba longoli déjà. Au moins ndenge zo tourner wana, ko tourner wana kenda ba musika te. Intervention na par rapport ya makambu ya ba pasteur eko zala bongo. Merci vraiment. Et yindi vraiment. La question na su ya moi lo mbangu na ngina scantologie. OK. Scantologie eza cours. Ah, na sepela na cours wana mingi. Parce que cours ya scantologie eza cours ozo lobela maema koya et lobela ka avenir. Donc eza ce cours moko eza basé plus na apocalypse. Parce que ezo lobela makambo tozo mona te, mais ezo lobela makambo oyo ekoya. Mais ce que par rapport ya cours wana eschatologie, eza ba courant ebele oyo expliquer makambo oyo bombama na kati. Bon, koyeba yango eza problème te. Parce que lelo yo surtout tali par rapport ya la mort. Soki na ba courant mususu, ba te belé bazo lobela kufa na bandenge na bango. Soki na batu ya ba rose kwa bazo lobela kufa babi mutu soka kufi akufa kambala moko te. Musu akufa fongoli porte ya sika. Akeko banda vi mususu. Mais biso lelo yo biso to tangi eschatologie, biso to la maîtrise eschatologie, to yebi ke mutu soki akufi, soki mutu wana asalela kinzambe akendaka na liese. Soki mutu wana asalela kinzambe te akena lié de tourment. Batu wana nyoso bazozela avenema ya mwana na nzambe. Tant mwana na nzambe akoya na mukolo enlèvement ba oyo ba vandi na kati ya sein d'Abraham ba kozala ressuscité pour ba kende ko kutana na rencontre ya Christ dans les airs. Ba oyo ba salela ki était ba kozala jeté dans le feu éternel. Donc eschatologie ezotelisa biso ba effet na ba événement oyo ekokoma mikolo ya suka. Merci vraiment boyeki na question na bino vraiment obotuna ki le vétérinaire serpent kati ya France question no yangwana ba répondre ngo na tuna susu mutuna susu ya Luson Nzambe na monaka a flasher ngai question ezala ki ne touchez pas à mes oins ingelo bani. Bon, tant loba ne touchez pas à mes oins. C'est-à-dire quoi? Le mot oin veut dire esa définition ya mot Christ. Donc c'est-à-dire biso batu oyo to yamba Yesu to koma ba intouchable kati na Yesu. Biso batu oyo to pesa vie na biso epa ya Yesu to koma ba intouchable. Voilà pourquoi la Bible déclare ceci: ange de l'Éternel campe autour de ceux qui lui craignent et les arrache au danger. La Bible n'a pas dit que l'ange de l'Éternel campe autour de tout le monde. Pourquoi la Bible a bien précisé? Parce que
bato oyo bayambi Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi bakomi bawe baza lisusu na protection ya mokili oyo te bazodépendre lisusu na mokili oyo ya se te baza sécurisé na armée ya lola yango wana ozomona baye epai ya basyrien bazingi Élysée baservite Élysée balamuki na tongo bamoni likolo asekle na bachar asekle na bachevaux bango bayebaki te ke bazalaki baoin babandi kolenga or fallait pas poser question na epai ya Élysée oyo azalaki père na bango ntango baye koyebisa Élysée papa bazingi biso epai ya bapunda bachevaux bachar de feu balingi basala biso mabe nasepelaki na maloba oyo Élysée alobaki Élysée yebisi bango ete oyo bazana biso baza ebele koleka oyo bazala epai na bango Élysée asambelaki tata oyo ayebi baoin na ye abi tata fongola bango misu bamona tata afongoli bango misu bamonaki armée munene ya lola ezosinzela nzinga na bango. Cela veut dire soko komi we ya nzambe okomi intouchable okomi imbattable okomi invincible. Donc muto akoye kosimba yo te muto azali sous na droit ko toucher te parce que oza protégé na makila ma Yesu. Merci. Boyoki liso nzambe ki question o tuna ki batuna yango vraiment ba répondre à question na yo. Tomoni susu mukina biso ya se lelo tomoni mabe ekomi makasi. Tomoni basi na basi babalana mibali na mibali bazobalana kulu na pe komi makasi kobomana muninga aboma muninga ne sans pitié abanga te kotangisa makile ya muninga na e. Pona to ya bonzambe ikiti Satan akomi ko dominer trop bien dengeni. Bon, avant de répondre eloko na olinga to tanga makomi parce que makomi eko sarate. Sans plus tarder, dans un livre à 2 Timothée 3, je commence de 1 jusqu'à 5. Écoutez ce que la Bible dit. Sachez que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irréligieux. Verset 3. Insensibles, déloyaux, calomniateurs, intempérants, cruels, ennemis des gens de bien. Verset 4. Traîtres, emportés, enflés d'orgueil, aimant le plaisir plus que Dieu. Verset 5. Ayant l'apparence de la piété, mais régnant ce qui est fait la force. Éloigne-toi de ces hommes-là. Timothée a expliqué déjà les Kamor. Makambo tozomona. Et ça makambo ya sikate. Pour la biso baye oyo tosela nzambe, toyebaki déjà que makambo ekokoma déjà. Parce que awa déjà Timothée abandi déjà ko expliquer ba makambo avant to monango. Et ça makambo ozo déterminer tango ya suka. Donc ce que monango elekela yote yo comprendre que mikolo ekomi na suka. Boyeki babi mikolo ekomi na suka. Tokomi na temps de la fin. Na kenamo lombango ngina yeba quand tu redécouvrir ba faux prophètes na ba faux pasteurs. Qu'on découvrir ba faux prophètes, ba faux pasteurs, et ça simple. Bible zotalisa biso boye, Bible lobi nzete baye bakayango na bambuma nango. Lelo tozo mona, ok et pas un pasteur. Avant pasteur ayamba yo, bazo senga yo on sal s'affiche. Est-ce que c'est normal? Donc, quand c'était dans le moni passé déjà pour ayambayo, abandi déjà qu'au bandaroye biso, faut que ça s'affiche. Comprendre déjà que pasteur wana a ça faux pasteur. Ok pas pasteur, avant yambayo, abandi déjà qu'au bisayo, oh pesa no mongo, y a action de grâce. Pesa $10 action de grâce. Comprendre déjà pasteur wana a ça pasteur yamabe. Tout le monde a le loba prophète. Yo ok oza la problème na likambu na ye okomi et pas prophète abimisi huile ayebi
biso mama nazo wendo nzoto mobimba déshabille-toi. Automatiquement comprendre que prophète wana asa prophète ya lokuta. Donc tokoyeba ba pasteur ba prophète ya mabe kaka na misala na bango kaka nezalisi na bango. Le problème avec nous biso ba kinois biso ba africain toza ba naïf toza bilanda landa toza biyoka yoka. Bible ezotalisa biso ne mettez pas foi à tout esprit, éprouvez les esprits pour savoir si réellement cela vient de Dieu. Mais aujourd'hui, et ça la bateau va pouvoir qu'expliquer. Bakoya koyebise prophétie mo ya lokuta, et ça la bateau ba ça ba prophétie ya ba renseignement à côté na kata Facebook, azui ba renseignement concernant vie na yo. Aya bandu ko exposer vie na yo. Yo kanisi loko aza prophète ya solo. Or que aza prophète ya lokuta. Bokoko solo la naï pendant 30 minutes. Oyo kate si comme va côté si comme Jésus te. C'est par là on comprend que oyo azaya nzambe to oyo azaya nzambe ete. C'est un peu ça. Merci vraiment. Nakena mbangu. Nangina yeba. Kindoki. Est-ce que ici la rappé bien Kindoki ezani sorcellerie et pour ngai mosai na nzambe na benga ngo sorcellerie eza malade. Malaria et l'équipe sorcellerie na makasi. Oh, c'est vrai. Malaria et l'équipe sorcellerie na makasi. Sida et l'équipe sorcellerie na makasi. Donc, on comprendrait les problèmes avec la sorcellerie, bah, qu'il kabiso na kati ya mitu na biso makambu moko o sorcellerie et ça na ngote. Donc, sida et l'équipe, donc même malaria pambo et l'équipe sorcellerie na makasi. Donc la sorcellerie est le mot besoin ça la kati ya esprit ya mutu. C'est-à-dire quoi? Et si na kaka mutu azanango, ce qui andimi accepter afongoli motema ya kotika et que biso ase na nzambe to sambeli le même jour to kati balie wana. Donc sorcellerie c'est dimension moya muke. Même au critique aleki sorcellerie na pouvoir. Sorcellerie c'est dimension ya muke sur l'espace spirituel. C'est ça ba dimension on a quoi qu'on minimiser. Sorcellerie ça la kati. Et cette dimension ya muke parce que dimension nini l'équipe a dimension nyonso ezani. Dimension où l'équipe a dimension nyos. Dimension l'équipe a dimension nyos la spiritualité. C'est la foi en Jésus-Christ. La seule dimension où l'équipe a dimension nyos, c'est la foi en Jésus-Christ. Sans ce qui c'est la dimension mouké. Parce que ce qui est dans la Bible, au tali histoire il y a Pharaon. Pharaon azaki entouré na ba sorcier. Pharaon azaki entouré na ba magicien. Juveni TV. Juveni TV. Juveni TV. Juveni TV. Juveni TV. Juveni TV.